Bonjour la famille. Question Ezaka Kamoko. Pourquoi faire azo bimisa ba album mais concert ba présentation ba album wana ezo zalakati. Côté mususu fali pou pasoka bimisa album azo betaka ba concert azo sal azo betaka ba tourner penda ya Afrique. Bango ba bandaki place moko mais lelo so to sali bila toza la nanu batu oto lo baka vérité. Na linga feri na linga yete na linga fali na linga yete musique la kilelo to photo mi poser to mi tout nanan ba question qu'est-ce qui ne va pas entre batumi balewana na sala ki émission moko je pense que c'est ba 3 jours 4 jours na lobaki fali bazako streamer mingi mikolo yo parce que tozo tala na ba plate na ba plateforme bele bazako streamer streaming bato balobaki te waneza ba streaming ya ofele ya lukuta ok ezala nanu batolo belango nanu eza ba streaming ya lukuta mais pourquoi bazako streamer ferete ya lukuta me falinde bato bazako tala ye mingi même ta oyo fer abimisa ki album na dynasty 1 na ta wana fallait zalaki penda na marché te zalaki na marché mais album ene wana soki ya 100 ezalaki penda bien te faut ko loba vérité malgré ça ba amateur ya bonne musique parce que zalaka ba fan et puis ba amateur pe ya bonne musique soto che ba fan na ba amateur ya bonne musique ya faire gola bazati lelo na capacité ko komisa faire gola na 50,000 écoutes 50,000 écoutes par mois faire azan bazo ko tozo ko kisai ko tozo ko misai ko na te mais fali azan na ba 800,000 ba écoute botala ekare wana eza ya lukuta eza la ya fake eza la ya no paya mais fali azan mieux écouter mieux placer ko représenter musique ya Congo na kilelo batu baza ko finga nga po na za ko pesa moi éloge na fali poupa parce que il faut que loba vérité musique ya lelo ezo sengate mutu ya koyemba kama kasi tozana na vie na biso lokola evoloko il chante très bien mais il est où na génération ya lelo tozana ba chez lamputu ba sam chintu modogo bazo yemba danger ba serge mabiala il so où tozana ba jengaka ba vie wana ba yemba ba vie ba yemba ezana ba ope ba kufa ba zoemba danger mais baza wapi ba Carlito tozana ba oso ki vie moko boya ba ok jaza zalaki wana ba vie bele bazo yemba mais musique eza kusenga kaka mungongo te musique eza kusenga makambo ebele puisque na kilelo nazo eloko eza kosala nga pasi soki album a dynasty 1 ya mut, ya nani ya faire gola etikala ki e pesa ki faire gola banini ba contraté même si ko faire zaki na prison après prison ndeto moni déjà ba contrat ngos ka eza renouvelé mais baza ko pesa ba contrat ya production te azako zo yango te c'est bon ngos ka dynasty de okozala ya batu ebele parce que nanu dynastie un fer a présenté ango penza te ba concert to moni fer ata na kongwe moko za ko betisa akebo ya zongi boy eza eloko te même mutu oyo to za ko finga ki ayebi ko yemba te azako matisa pression chaque jour le loi za na Guinée kuna kozala soki na Côte d'Ivoire azongi boy na Congo Brazza esale eloko azana Zambie kaka fali mutu aza kosala makambo wana lelo na Congo batu baza kosala fierté ya musique ya Congo to matato kita ezalaka numéro 1 numéro 2 pe ezalaka numéro 3 numéro 4 pe ezalaka numéro 1 na nombre ya côté rumba na génération lelo eza fali le deuxième eza Inosbi soto ke na makambo ya urbain eza Inosbi fali le deuxième bango nde baza ko se compléter toujours côté makambo ya ki rumba ya ba génération lelo fali aza ko beta pena héritier pe ayaki na album ene ya bien mianje mi demo mais côté vente côté ba téléchargement eza ko pesa te na ndenge ya libanda
Toko kiko loba eritia beta ki ba konser ebele na Congo. Oui, ba konser ebele na Congo. Mais kou ya vente, kou ya ba konsomater na Congo eza mouke par rapport à Libanda. So ki bino ba midise bozo sala kaka musique po na ba Congolais. Boko zala na bino na sikseka na Congo ya bato ba somba ka musique te. Mais kote ya Libanda, Fali ayebi, deja ebani na kati, bomona ki stade na ye, atondi saki na ye stade, ata soke zala ki ple makasi te metonda ki, wana deja na Congo. Je suis sûr soke ake na ba Kananga, ake na ba Lubumbashi akotondi sa. Libanda pe azobeta ba stade, azotondi sa. Mutu wana foko betele maboko, olinga, olinga yete, comportement Fali ona linga kate, eza ye contre bana na ye, c'est ça. Mais à part ça, musique na ye eza mabete. Sika ndeko na biso fere mutu toza ko loba za ko yemba danger azabo ya azabo ye azipe magazo kini ni mezo ya Sony Musique Afrique. Depuis azui musique ya Sony yeso ki magani eloko mezo ya Sony Musique basaleli nini ya grave oyo tozo mona fruit na ngo penda na musique. Bazo beti sa ye wapi? Tozo mwana Elektra ya Fali, baza aza ko beta tourne, bieke za ba pourcentage baza ko zwa, me aza ko beta aza ko bima bima. Ba invite Fali tena nini na ba Grammy Award, me ase positionne kuna, tozo se kaye me ase positionne, ake ko lukisa ba nini, ba connaissance, ba connexion. Me fer aza na Paris, na mini choyo, aza na Paris, azo sala nini, eloko nini, ezoko toza ko zela. Abi mapene loko moko ya sika. Parce que musique za kosenga bongo ero lobike oza adversaire ya Feri. Soit adversaire ya Fali. Il faut boya kana makambu oza ko lakisa ke boza vraiment ba adversaire. Mena ki mini choj na za ko na ekomi pasi. Mutaba na koloba Fali aza adversaire ya Feri. Soit Feri aza adversaire ya Fali. Ba oyo baza ko sala compétition internationale. Kote ba Congolais. Soki eza Fali te eza inosbi. Soki inosbi a sali mwa shit, Fali boko mwone ama a remonte. Soki Fali a sali mwa shit, inosbi a zawana. Bango mbale baza kubuna nenge ya Libanda. Toko mwona na banzembu na bango nenge batu baza ku accepte, baza ku recevoir yango na ba platform baza ku sentir ke inosbi maboko milai eza ku sala makambu nango. Seten musicien ki se debarke na ba singe na ye aza ku beti sa pena miziki batu baza ku a impose yango batu baza ku ndimaye. Sika ba oyo baza koloba chaque jour eloko za kosala nga pasi ba entourage nyoso neza makambo ki entourage kutute ba oyo baza na monopole soit na pouvoir a kolobela faire egola baza ebele na réseaux sociaux chaque jour so koti na plateau bazo lobela e kaka bazo lobela e me na communauté na biso bozo lobela faire bolobeli e mingi eza kolobela faire wana eza kumemela ye nini. Parce que Fali bazo lobela ye, mais musique ya Fali eza orienté Libanda. Ba lobela Fali, ba lobela ye te, musique na eza orienté Libanda. Et puis aza ko beta Libanda. Mais si ka Fere aza orienté na kati, malgré orientation ya Fere gola na kati ya communauté, aza toujours na difficulté na ko beta na ba province, aza na difficulté ya ko beta na capitale. Na ebite pourquoi soki eza nini eske ye peza na problème na ba politicien soki ba konzi po ba kangela ka ba porte eza question na za komitu na kaka puisque eto za koloba za danger fer za numéro 1 moto ayambo soki nani ba kombo wana je ne passe pas que eza ko sali sa feri donc ba ko pese pe a komi nzambe ya musique a komi hero nyoso ba ko pese pe soki aza ko se débarquer te ako yako suka lokola ba evoloko ako batu lokola ba shela mputu ba yemba ka danje me baza wapi soki oza na ba carnet d'adresse pena ya makasi te soki ozebi ko oza na ba porte ako beta te ndeko na ngai eza na bandeko ba fingi balobike non Fali aza ate azo beti musique na a sacrifier simanaye akomi ko ateka ka sima mes chers. Yona bino bokutika la kozala kumona makambu wana te me boza ko certifie boza ko ba makambu pena boy ba musicien ebele basala ka makambu wana ezaka kayete
musique so bon que ba musique ba musique ba musicien américain ba musicien à Europe Afrique bango et belé ba sala ka yango mais so ki bino bomoni ki wana nde nzela kozala na succès bo sala pe yango mais so bomoni ki bino bo kende kuna te alors so ki foko ndi makape ko pola so ki obebi ki okende oko frashe ligne wana te banda kundimaka na yo defaite déjà puisque so ki musique yango ekomi ya ko pesa sima ya ko kaba pena sima. Bo pour réussir sika yo olobi o olingi ko beta musique et puis olingi ko réussir menzele zaka ka moko kasi kaba et puis zala na succès mais soki oboyi alors il faut qu'on dimake bazako gagner yo côté musique puisque musique et puis singaka ba spectacle ba production et ango ne fali azako pesa biso ba production azako pesa ba concert tolinga tolinga teza vérité bien que ba tuna eska ba exagéra ka moi ebele eza façon na biso ba congolais ko exagérer mais na ndenge ya logique lelo yo aza ko beta na Guinée et puis na prix ba 1500 est-ce que faire ko ka ko beta concert wana a part ko benga ye na Guinée pa ba président a tira libaya bo neti ya fali fali e a tira libaya ba ke ko beta na ane oyo fallait abeti déjà ce qui deux fois inosbi abeti na bak na Kindu abeti na festival Amani abeti na concert privé présidentiel sika faire abeti wapi parce que adversaire ya na ye aza abeti na Guinée stade wana ndeto zoze la soki yango nde pena yango atobiso tout ozawa tozotalela tozotala melo la pardon akosenga soit ata soki batie soki mwasi moko bwa komi communicatrice ya fere soki muto marketing na promotion muto oyabi kotala makambo ya libanda azate marketing ya lelo o ba communicateur ya lelo bozo salango na ndenge kaka ya kon ya ba congolais soit kombone komo ekiminga kende na television lokola ba RFI kende na place ya marketing kende na bana ba MTV kuna nde esiko kolobela makambu po affaire azo makambu mais soko memi obe na ba canal plus mais soko ke communication nayo o memi ango kana congolais déjà za na bato balobela ke na ndenge ya communication baza ebele balobela ke na ndenge ya communication ki congolais parce que loko esiko kumema na communication ezate fere aza na posa ya management oyo azana ba ouverture d'horizon oyo ebike oyo ebi place ba beta ka porte ezana ba porte oyo ezako kangama e pa faire il faut fungola yango ye aza produit il faut zala na mutu oyo azana capacité ko fungola ba porte wana c'est plus que simple na gilmas mutu na bino ba vérité ya boye nde biso ba congolais tuzana ngo posa bo s'abonner bo partager. Bon la quelle vidéo dit. Et puis bon tu as un commentaire. Je vous aime trop, bye.